Bonjour peuple congolais partout boza bana Congo bana mukili mobimba mbote na bino na bandako na bino na bafono na bino bisika tu oyo ekokutela bino oyo bino mwana mboka simple serviteur comme bonjour oyo tobengi na kombo ya Bing Shing monoko ya Moïse oyo tozalaka wana lisu likola lisu ndenge toyaka toujours na bandako na bino na bafono na bino pona kopesa bino basango ya Congo to makambo oyo etali mboka na biso Congo. Alors, nazali vraiment na tango mokuse pona kosona bandeko na ngai o bazali kolanda ngai partout bozali vraiment congolais pe congolaise totelema concernant temps et comme mabe l'air est grave vraiment tozana ba sujet mi satu o tokolobela ya liboso ezali sur news o biso tout oyebi information o ezali circuler o ezako dominer na bandako na biso na bafondo na biso na minoko na biso o ezali ya coronavirus o tomboki na mboka maladie o ekoti virus o ezali koboma bato ya mibale tokoloba citation oyo ya Vital Kamerhe oyo azali convoqué na parquet ya Matete ya misatu tokokota na sur église nini ekoki kosenga tosengi na église nini église euti wapi pe ezali kokende wapi. Alors lelo oyo toye lisusu pona ko partager masolo na biso comme mesano oya bino mwana mboka Bing Shing monoko ya Moïse na nzela ya Sorti Mouton TV. Vraiment peuple congolais tomoni lelo oyo tozali Kamerhe azali convoqué na parquet ya Matete coronavirus pe église. Alors coronavirus ezali nini? Ndoko nanga eza maladie oyo ezali démoniaque satanique oyo ba scientiste ba sali pona ko diminuer population dans monde Europe Afrique pona ko diminuer population balobi ke mukili etondi parce que tokenda na ba siècle monde ezali ko tambola na ba siècle biso tozalaka te na 1919 avant to kota na 2000 ans to 1999 ndenge zalaka 1919. Alors maladie oya coronavirus ezali ko résister et boma batu selon histoire d'information awa na kati Angleterre na kati Europe France États-Unis, Amérique, partout. Coronavirus ekotaki déjà, ezalaka déjà pezali, et boma batu, na temps opesu tozo komona. Alors, na temps wana, na 1919, potoko tati na lelo o na 2000 ans, ça fait déjà siècle, tobeti 100 ans. Alors, pona mutu asala 100 ans, ndonanga eza awate. Toyebi bato ebele oyo bakufi na 1900 oyo bakoti na 2000 tie parce que tokozwa lokola ba Mobutu ba Marshal ba Nelson Mandela ba président Pakasongolo oyo toyebi oyo bakufi na 1900 mais lelo oyo tokomi na 2020 il y a beaucoup de gens oyo baleki bakufi. Alors, na 1900, pardon, na 1900, eza siècle oyo, batupe bakufaki na maladie oyo ya coronavirus. Yango tozo benga ngo COVID-19. Donc, COVID-19, parce que na 1919, batu bakufaki na coronavirus na mboka oyo na Europe partout même les États-Unis ezali système au diable azali ko jouer na monde système au diable azali ko jouer na monde peuple congolais ndeko nanga yom tozali ko landa Bing Shing monoko ya Moïse to comprendre mabele pe mboka ndenge ezali ko kende. Alors mboka ndenge to bakezala dirigé par diable ezana batu pe o bazali na 1919 bakoti ti lelo na 2000 ans bazali pe ko vivre. Alors yango tozali komona mamakambu oyo ndeko nanga tozwango jeté siko toza na 2020
Na 2020, ezali chiffre rond. Tosali siècle. Donc, nde tokontaka 101, 102, 103, 119. Après, totombe na 120. Après, totombe na 2020. Donc, siècle wana, tina siècle oyo toko leka ya 1900, na ya 2000, to konti na siècle mususu. Toko mona ba événement mususu. Parce que ezalaka na ba événement oyo yaka na ba siècle. Yango lolo oyo ya 2020, toyo komona maladie yango eye lisusu oyo ya coronavirus. Oyo ezali koboma partout, bandeko bazali kokufa, mindele, mutu mwindu, parce que diable aye pona ko réduire montre, ko zongisa yango sima, ko bandela su vie mususu, ko bandela vie asika. Lele oso tozana bandaku tovandi boye banzela kao, batu bazo tambola te, misala eza bloqué. Donc diable a kangi montre, diable a bloqué monde, diable a bloqué rôle. Donc, veut dire, peuple congolais, ingeta na yom tozali ko comprendre ngai. Donc, veut dire, diable a bloqué temps, a bloqué monde. Yango autre zako yoka guerre mondiale. Guerre mondiale. Yango yo, est spirituel. Quand les arabes guerre mondiale, ya minduki, ya kuboma batu, balima bakoti kuna babomi, yo ikote kuna, mais lelo ezate, to komi na guerre spirituelle. To komi na guerre spirituelle. Yango siko ezo senga nini ndeko na ngai tozala vigilant. Tellement to comprend citation oh yom toza na vision aigle. Yom tozo comprend mukili ndenge ezo tambola tozala vigilant. Tozala lisu likola lisu. Vigilant ezateka ke okeba keba ga masque tie. To bongwana totika makama mabe tolingana tolongola séparation. Tozala bomoko, totika kosala la publicité ya mabe, totika makambu ya mabe, tosala makambu oyo esengeli kosepelisa Nzambe. Merci, merci na bino peuple congolais, wana ezalaki un peu de message oyo toye nango concernant coronavirus. Ezalaki maladie oyo ezalaki déjà 1919 ebeta batu, eboma batu. 1919, batu bakufa. Lelo oyo na 2020, eye lisusu après 100 ans. Système ya diable nenga zo réduire monde. Na minute oyo, montre za ya kokangama. Misale zate, eloko moko zate, tozo sala action moko te, veut dire, temps ezali bloqué. Par ba scientiste. Par ba esprit diamonade, na ba sorcier, na batu o balinga komela makila, ba scientiste. Merci na yo peuple congolais. Alors le sambo na biso za rabutu moto sambela Nzambe akangola biso na citation oyo. Nzambe apesa biso vision ya aigle. Apesa biso misu ya komona. Pour te comprendre citation oyo ezali kokene na mboka oyo na moment oyo tozali na yango. Vraiment merci, merci, merci. Alors lelo oyo tomoni susu Vital Kamerhe azali convoqué malgré to na citation ya pasi tozana tamo critique mais comment on a Vital Kamerhe o azali directeur ya chef de cabinet o ya chef de l'état. Vital Kamerhe azali mutu oyo bazali koluka malheur toujours na mboka ya Nzambe oyo apesa na peuple na ye. Ba Vital Kamerhe baza batu oyo bazoluka malheur to souffrance ya peuple congolais. Lelo oyo Vital Kamerhe azali convoqué na parquet ya Matete. Kozala malamu. Ceux qui a kozala arrêté parce que bazali batu oyo ba détruire vision ya président de la République concernant 100 jours. Projet à président concernant 100 jours. Merci, merci. Alors, peuple congolais, tozana temps moukousse, to parler sur église.
ndeko na ngai lelo oyo tokomona na mboka na biso Congo makambu eza ebele mboka etondi na bokono mboka eye na malade lelo oyo bakoti biso citation ya Marc de Bête. Marc de Bête toyebi yango ndeko na nga ezali makambu oyo ekendaka na 666 ezali mboka ndenge ezali kotambola na 666 donc 666 ezali diable ezali misala mabe yango nzambe alelaka mawa pe pasi na mabele parce que munguna munene asili kokwea na mai pe na mabele. Alors diable tanga kweyaka na se ndeko na nga ayaka pe na mission na ye. Diable pe ayaka ko gagner ba âme na ye. Diable pe ayaka ko sala misala na ye na se ya mabele oyo. Parce que nzambe asalaki Adam na Ève alingaki a bénir bango basa na mariage ba bota ba se multiplier. Mais le diable et le Satan ayaki pe na système na ye pona ko fungula bango misu ba liambuma ko liambuma wana nde misu ko fungwama parce que Bible elobi na biso ko liambuma mais ko liambuma ezali rapport sexuel place wana nazalaka clair yango wana na nzela ya rapport sexuel nde mabe e fulukaki na mboka na biso nde diable a profité pe ko zwa ko gagner ba âme na ye. Mais lelo oyo komona na mukili te na monde ce qui te dit que diable akwaka na Europe peut-être c'est solo que diable akwaka na Europe parce que tout le monde va mabe evandi na kati Europe lelo oyo montre ça bloqué bakangi temps parce que diable akwaka na Europe. Diable akwaka na Europe. Voilà peuple congolais. Alors, kozonga na bamboka na biso to botami na ba Congo nzamba pese ki likabo na peuple congolais. Nzamba pesi force na peuple congolais. Ba koko na biso. Yango omonaki ke na tango ya apartheid, to na tango ya révolution, to na tango ya colonisation na mboka na biso Congo. Tomona na prophète na biso oya bima na Congo o to bazako benga tozala ko benga o to benga ka Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu azalaka combattant des combattants. Mingi lelo bakoma ko sambela Papa Simon Kimbangu na ndenge ya mabe. Parce que l'église Kimbangu se peut ekabwana na ndenge ya mabe. Mais il allait batupe o ba gagner misala na bango ya mulili o ba ya nango na kombo ya Papa Simon Kimbangu. Mais ezape na ba prophète na ba prophétie to na mangomba ya église oyo ya Papa Simon Kimbangu na misala ya Papa Simon Kimbangu. Ndeko na nga na koloba na yo eloko moko. Mutu oyo aboya ka kombo ya Jésus point d'interrogation azana misala mabe. Même Papa Simon Kimbangu azalaki ko ayebaki kombo ya Jésus azalaki ko croire na Jésus parce que ayebaki Jésus. Ba prophète to ba sakoli mususu balobi Jésus azali prophète. Mais ceux qui tuent ba chrétien alobi Jésus azali le fils de Dieu. Alors Bible yango moko azali koloba Jésus azali nzambe parce que nzambe abimaki na bomoto na nzela ya Jésus Christ de Nazareth. Parce que mukili etonda ki mabe peuple congolais. Bible elobi Jésus azali nzambe ye moko nzambe alataki poso ya bomoto pona koya na mukili kotalisa yo ke soki otie muninga mbeli to obomi muninga akosentir pasi parce que ezali nzoto. Mais na esprit oto bengaka esprit oto bengi molimo mosantu yango yo mutu omonaka ke soki obimi quelque part ozali kokende epai moko boye okobima boye omona esprit na kende gauche te na kende boye te na kende gauche te na kende droite ok droite tango yo ke na droite
tant so ezalaki nzela o ezalaki mabongisami pona yo po soko kendaki na gauche tant susu guerre ebimaki kuna pe oke kozwa likama to problème mais esprit to molimo centre le te kende na droite ok voilà yango tolobaka au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Donc nzambe tanga salaki mokili ezalaki na mabe mingi mokili etonisamaki na mabe mingi même si lelo ondo konanga tozokende tozomona mokili ekomi na mabe ebele mokili tozomona makamusu tosala ngo ekomi normal toza na discernement te mais tozomona makamususu ekomi nango normal yango toza flou yango toza bloqué na Saint-Esprit. Merci na tozali ko comprendre bing shimono ka Moïse nekomoka tunaka ngai alobi shing mais ndenge nini bino bolobaka ke Jésus-Christ abotamaki na Saint-Esprit. Ndeko na ngai napesaka ye réponse na question atunaka nga yango nzambe azali koloba okozwa zemi ya molimo mosantu. Donc tanga zoloba molimo mosantu veut dire ezali esprit oyo ekoya kati na yo. Donc ezali esprit oyo ekobotama esprit ya malamu. Yango totilizaka esprit Saint-Esprit. Donc veut dire ezali molimo mosantu o nzambe planta na monde o nzambe chakati na yo, c'est l'esprit. Donc likambo susu tango yo ngo sala yango ozomona ke esprit na ezokoboya yango. Soki olingi okweisama to olingi oboma mutu to olingi osala likampaka songolo okomona esprit mususu ekolobelo na litoi tika. Donc ezalaka da esprit. Alors esprit wana ejouaka na ba rôle ebele. Ezala ba rôle mususu oyo ejouaka kati na biso oyo ezali esprit de Dieu na esprit de Satan. Parce que nzambe na diable eza boye. Eza na esprit mususu ya Satan, esprit mususu ya nzambe. Yango monaka mutu mususu soka lingi ayiba eloko, donc esprit ya Satan etindie ayiba yango, azwa yango. Mutu mususu soka linga boma mutu, esprit ya Satan etindie boma ye. Parce que esprit la personne gagner ba âme nango. Yango moni susu esprit de Dieu ezawana pona ko contredire esprit de Satan. Olingi osala mabe esprit mususu lobeli yo ko sala yango ti. Donc esprit de Dieu. Yango moni nzambe ajouaka esprit. Esprit, âme, na corps. Donc esprit ezali molimo mosantu. Esprit ezali esprit oyo evandaka kati na mutu. Yango nzambe alobaka ke okozwa zemi ya molimo mosantu. Donc esprit oya kati na yo. De génération en génération esprit wana ya malamu eyaka na mabota. Donc soki lelo oyo Jésus ayaka na mukili parce que mukili etondaka mabe. Nzambe abengaka Noé alobi Noé tonga masuwa. Noé abengi batu boya kokota batu baboyaki. Nzambe abetsaki mbula batu bakufaki. Na tango ya Sodome na Gomorrhe mabe lekaki mingi. Nzambe abomaki mukili na moto. Et yango wana nzambe alobi ke nakoboma lisusu mukili na moto te na mai te mais nakotinda molimo mosantu oyo akoya kozala comme avocat, comme juge. Oya zawana ki lelo yo sali mabe, oza direct yo sala repentance, c'est pas nzambe na yo. Voilà. Alors, na bamboka na biso peuple congolais, lelo oyo mangomba ekoma ebele. L'église ekoma ebele. Alors, ceux qui otali, kati na l'église, kati na mangomba wana, tosambelaka abe nzambe moko. Tokangamaka abe na nzambe moko.
mais comment on appelle que nzambe ya banzambe oya bakoko na biso tobungisa bango yango na to ekolo ba le bandeli awa ba papa Simon Kimbangu bazali ba prophète oyo nzambe atinda ponda ba mboka na biso pon Afrique bazalaka pe sima ya papa Simon Kimbangu batu oyo babimaka oyo pe bazalaka komona makambo concernant situation ya mboka ndenge ezali kokende oyo tobengaka banzambe ya pungu yango mon vieux ekanga dernièrement à Lobara il y a des pasteurs de costume mais il y a des pasteurs oya banzambe ya pungu donc tant aux nzambe ya pungu ça veut dire que ozanganga kisi donc ozali mutu o nzambe apesa mayele pa na yo tango Jésus abotamaka ezalaka na batu o tobengaka banganga kisi batu na mayele est-ce que batu wana bazalaka ba diable to batu wana bazalaka batu na bonzambe parce que bango balalaka quelque part na ba meme na bango nzambe abimelaka bango na lumière na moi lumière alobi na bango bokende na Bethlehem bokende na ekuke ya ba meme bokomona mokonzi asili kobotama alors batu wana tobengaka bango banganga kisi tobengaka bango batu na mayele alors nzambe apesaka mayele na ye pe na banganga apesaka mayele na ye pe na batu yango omonaka diable akokosala eloko moko boye mais nzambe pe asali eloko moko boye mais ezo présenter eloko moko mais na esprit yango na ezalaka esprit ya mabe na esprit ya malamu donc esprit de Satan na esprit de Dieu nzambe abimelaka batu wana alobi na bango banganga kisi batu na mayele bokende na mboka Bethlehem bokokuta mokonzi abotami na ndaku ya bibwele na ekuke ya bibwele bokende komona ye bokomona mokonzi nde bokogumba melaye alors batu wana batu na mayele bayaki effectivement balandaki moi pe bayoki message de Dieu nde bayaki komona Jésus abotamaki na ndaku ya ba meme bazalaki na ba or bazalaki na ba palata bazalaki na ba biloko ebele oyo bapesaki mokonzi alors les mêmes batu wana kaka bazwaka message bakenda ngo epa ya Hérode balobi toye koyebisa yo mokonzi asili kobotama oyo batu nyonso bakogumbamela ye oyo batu nyonso bakokumisa ye azali na molimo mosantu oyo mutu moko azali na yango ti message wana ekomelaka Hérode alors Hérode atungisamaka atelemaki abi mokonzi akobotama ngai nde mokonzi Hérode mokonzi nini susu oyo akobotama alors bokende bokangela ngai bana nyonso oyo babotami ya mibali boya na bango epa na nga parce que ezalaki mayele ya momoto alors na moment wana banganga kisi nzambe abimelaki bango lisusu azali koutiliser bango toujours bi bokende koyebisa Hérode Joseph na Maria babima bakende na mboka Bethlehem babima parce que Hérode azali koluka mutu na bango nde babimaki batambolaki butu na butu pona kokimisa mwana oyo abotamaki yango tolobaka boye mission na yo soki nano ekoketami te nzambe akoprotege yo na ba circonstance nyonso même si to na coronavirus na mboka oyo soki oza kati na bonzambe soki po okufi oke na lola ta wana Jésus bakimisaka ye parce que akimaki liwa baboyaki Hérode aboma ye parce que mission na ye ekokisamaki te donc ayaki na mokili na mission akokisa mission na ye nde akokufa parce que vie ya biso bato zaka suka liwa même si maladie au coronavirus même si soki nini il y a les bato bakufa pe na coronavirus te même si lelo o musu pa kokufa coronavirus tant sous coronavirus te mais tant sous stand na mission na ye kokisa miki yango asi kotika mokili na tangu ya kala na bamboka na biso Congo tozalaki na prophète na biso papa Simon Kimbangu alors bato mayele pe bazalaki
lelo oyo bato wana mayele to bungisa bango bato mayele to babunga. Mais il y a beaucoup de pasteurs babima. Même si bato o bazali ko tal sa chance. O tala chance na yo. Tala chance na yo, liboko yango tal sa chance. Bato wana mingi bakota bakoma ba pasteur. Mingi batika système wana bakoma ba pasteur. Mais bonganga ya solo o eza bonganga na Nzambe. Bonganga na Nzambe ezali. Lelo otoza na bokono ya coronavirus. Batu ya mayele banganga oya Congo. Soki bazalaki bakoki kotala situation Congo otoza na yango. Mais tellement to bungisa eloko wana yango pe mboka na biso ekoma na bokono ya makasi, mboka ekoma na ba problème ya nde parce que epesa Nzambe kanda. Epesa Nzambe kanda. Be église ebima ebele. Ya ba escroc ekoma. Il y a bon Nzambe pe ezali. Sur 100% peut-être 10. Ezo sambe na bon Nzambe ya solo. Mais sur 90. Ezo sambe na si Nzambe na ndenga bo solo te. Yango epesa Nzambe kanda. Be église ebima ebele. Na Congo kala. Ndeko nanga na biso loko moko. Ezalaka peut-être que na ke ko sambe la rate na sambe la na ngiringi. Ayo sambe la rate na sambe la na makala. Te église na biso ezalaka na bandal. Mais église ezalaka na ba kombote peuple congolais. Église ezalaka na ba kombote. 1980, 1985, 1988. L'église ezalaka na ba kombote peuple congolais. À partir de 1990, l'église ebandi ba kombo. Pona ni l'église ebandi ba kombo. Parce que mabe ekoti mingi na mboka na biso Congo. L'église ekabwani ebele. Tolobi source nango ezalaka église catholique. O ezali source ya ba église tout. Tozui ba missioni, tozui ba protestant, tozui ba église tout o ya réveil. Source nango ebandi na église catholique. Parce que na église catholique balataka nzambala. Église catholique batilisaka croix. Église catholique bazaka na ba enseignement moko oyo bango bateyaka. Ceux qui aucun nango partout na world, partout na monde. Na ba église catholique nyoso matie na bango ezalaka de sem, ezalaka ezana changement te ezalaka yango moko. Bako bana mateya bakena cérémonie oyo bakena cérémonie oyo. Donc partout aucun ezalaka yango moko. Échangeaka te. Mais kozonga sima komona lelo oyo oyena ba protestant ba missioni église de réveil, surtout église de réveil. Tokomona ba protestant na ba missioni ba lataka nzambala ba utilisaka toujours croix. Or que nzambala ezo présenter et signe ya bopeto et signe ya ange. Parce que toza pembe pembe ezo lakisa le cœur. Alors, quoi eza nini peuple congolais? Quoi ezo la kisake? Ba problème tout, mikumba na biso nyoso. Soit lelo obiso ke na église, oyoka mutake na église, ala la kanena ba veiller, ala mkatongo de lundi, mardi, kaka église, tansu musala zozwate, libala, pasi, mbongo ezate, mikaratone bele bele. Mais tobosani ke Jésus-Christ, mission na mukili ayaki, akokisaki yango, mais toujours mission na ye, ba problème, ba pasi, otobengi libala, mosolo, misala, kozana mbongo, kozana makambebele, o ezana se amoyi oyo, Jésus azoka yango, amemaka yango na croix, o babaka kaye. Donc azwa mikumba na biso nyoso ba problème na biso tunde konanga amemaka yango na croix oyo babaka kaye. Mais kozonga mukie sima komona ke église catholique elataka nzambala utilisaka croix. Ba église de réveil ezaka ndenge moko bazaka na croix balataka pe nzambala. Soki toke pa musulman batilisaka croix balataka pe nzambala.
Alors, eza na temps wana lisusu te peuple congolais. Parce que Antichrist azo résister. Antichrist azali. Or que Bible lobi na biso, Jésus ayaki na mokili. Ponga na yo tozala sauvé, ponga na yo tobikisama. Tosa la repentance ya bolimbisi na masumu. Lela osali mabe, osali masumu, oye kosenga bolimbisi na makila. Parce que Jésus akufaki, makila etangaki. Ceux qui tozu le posa mundele, na le posa mutu mwindi, toromona ke makila ezalaka toujours yango moko. Mais quand Musanga il a des quelqu'un bandeko mususu batu mwindu oba boyaka Jésus. Ok, Jésus azalaki mwana na pate, a se sacrifier ki ponga na yo tobikisama, peuple congolais. Toye toujours na nzela ya croix. Jésus babakaka na croix. Amemaka mikumba na biso tu na croix. Donc veut dire eli koloba, ba problème nyoso tozalaka na yango. Oyo lelo bakoma kote ya biso na bakati ya mangomba, oyo bakoma kote ya biso na kati ya l'église, ok ezali yango te. Parce que Jésus mission na ayaki nango, nyos tu amemaki yango na croix. Mais ceux qui ok na l'église, okokuta ba kote ya yo, ba bien pesa eko pesa mela yo, libala, bozwi, musala, ndaku bomengo. Or que te bosse na kabiloko wana ezala déjà na mukili. Ezala ki pe na mukili. Même ceux qui toke na Afrique, bakoko na biso ba Abraham, bazaka na ba or, bazaka na ba mbongo, bazaka ka misala te, bazaka sala bilanga na bango. Bazaka ko vivre ndenge nini. Mindele awa, même na poto to benga bango bazaka ba sataniste. Bazaka na ba église moko te me babalaka. Basala ba mariage, est-ce que basala na l'église? Pour obala, faut okende ko joindre l'église. Pour ozwa mobali, to ozwa mwasi, faut kaka na l'église. Peuple congolais. Alors, ndeko na ngai, to zaka na vision ba aigle. Aigle zaka likolo mais amona ke loko za na se. Alors, lelo oyo église est bloqué biso na ba système wana, yango tozo benga yango marque des bêtes. Parce que na kati église balobi okozwa libala, okozwa mosolo, okozwa mbongo, okozwa le tchétchéri, le tchétchéra. Ok, Jésus-Christ ayaki na mokili, azwaki babiloko nyonso tu wana, amemaki yango na croix, parce que biso na ngana yo tozala sauvé, ngana yo tozala déjà béni, parce que tozalaka déjà béni. Bakoko na biso bazalaka na mbongo, bakoko na biso bazalaka na ba bien. Ça veut dire que bakene église ndenge ko pese mbongo, akene église ndako za libala, akene église non. Siko yango moni diable to marque des bêtes akanga église na misala mabe. Na ndenge ni peuple congolais. Yaka na église okozwa libala. Yaka na église okozwa mosolo. Yaka na église okozwa boyeboy. Yaka na église okozwa boyeboy. Alors diable peut azo profiter. Lelo oyo ba pasteur mibale bakangani bazo bondela nzambe bazo sambela nzambe batu batoni l'église batu bayebele l'église o koma na tamoko boye oyo ka diakle akomotemela pasteur o tenga pe na moni ba mbongo ezokota boye biso tozolia te boye bobo et surtout awa na kata mikila poto ndeko nanga oyo binini basala ka bango awa na mikila poto tango ça c'est église na yo faut ça sa charité na yo charité pardon, charité. Charité na yo wana eza reconnu na gouvernement. Même pas à Canada Europe. Partout. Aucun États-Unis, aucun en France, aucun Amérique, partout Europe. Eza en Londres té. Ce que ça c'est église, faut luka bakambi mboka wana. Ofungoli charité. Na kata charité wana ozana caché ya mbongo bakopesa yo. Si ko mbongo wana ezaka déjà satanique, ezaka démoniaque, yango epanzaka mangomba mingi, oto bengi antichrist aza déjà. Ndeko nanga so na miso ko comprendre makambo o nga na zoloba. Yo po zana pona ko critiquer, mais ozala juger na nzambe na yo. Parce que makambo o nga na zoloba na mutasenya nga ngwazati, kena banda ko kuma yango, c'est mon esprit, c'est Saint-Esprit. Faut za la kati na yo po banda ko sabola masako oyo. Lelo oyo soko funguli église l'Europe bakopesa yo mbongo na ba oyo bayebi yango mona ka mbongo wana epanzaka bango c'est le Satan diable wana mbongo wana place eutaka ngana yo toyebi te
mbongo wana etongi église. Église bato bazali kosambela na kati. Ok, na kati église eza na libala, eza na mosolo, eza na mbongo, eza na makambo ebele oyo ezobenda bato boya na église boyoka masolo oyo. Ok, tobosani ke na mokili ndeke nzambe asalaka mokili, ndeke nzambe asala Adam na Eve aplanta biloko nyonso tu wana, libala, mbongo, mosolo etu. Nzambe acha yango. Mais na ba église de lelo, to bengi église de réveil. Et comment la séparation pour na ba bien wana. Okoyoka diakle moko atombokeli diakle alongwe na ye. Basali séparation. Tant bazo longwa déjà, ok Bible lobi, ceux qui moni batumi balé, bazali ke sika moko bakabwani nde kunangai, bazana bonzambeti. Même si oza oza mundimi pakasongolo oza mundimi na ye pona ko condamner ba pasteur te na ye pona ko critiquer ba pasteur te mais na ye poto za la veiller toye ba église e uti wapi pe église ezali ko kende wapi. Alors ba église lelo mona ekabwani mona ye akei amemi pe bandimi oyo bazali kati na église wana. Bandimi mususu bazala kola ba kombataba baza ba vekle omona pe bango pe ba longwa na bango biso tolandi pasteur pakasongolo omona pasteur pakasongolo pe mususu atika na église ye moko na bandimi mususu. Allez, mutu oya zalaki na ye together to oya zalaki na ye ensemble o bazali ko bondela nzambe ye alongwe pe na bandimi mususu ake ko sala église na ye mususu place mususu. Allez, okomona tangu ya zo kolongwa akozwa église wana apesi yango kombo ya pakasongolo o église de réveil. Bon, oya tikali soka zalaki na kombo te na minute wana yepe mona aluki kombo l'agneau de Dieu. Ndeko nanga tozo koma balance. Donc omoni siko bato bazaki mibale ba bien ezokota bambongo ezokota biloko tu ezokota. Ok, biloko ezokota na kati église bambongo wana tu ezalaka déjà ezali déjà mais tellement diable azali le plus malin aye ko inviter bino o to bengi marque de bête o azali diable pe aye ko jaba âme parce que diable akenda na baboîte te akenda bisika ya mabete mais aye toujours l'église. Aye toujours l'église. Ok, na église ezana ba bien makambutu eza déjà planté na mokili. Mais bazotal sabina wana kati église. Mutu aza na vision te azwa na église po ayebike na kozwa libala, na kozwa mbongo, na kozwa musala, na kozwa boye na boye. Mais abosani ke ezalaki déjà pe ezali ndenge nzambe abenda yo na mokili. Siko mutu oyo alongo na kati église po na ba bien na ba mbongo ake kosala sur église na ye eza nini? Pasteur a costume. Ozo sala pona mabumu na yo, ozo sala pona peuple te, ozo sala pona ba bien na yo, pona bozu na yo, pona libumu na yo. Ok, obosani bonzambe. Alors, église ezali place oya kote ya batu, totika mabe. Repentance. Église ezesika te oba kote ya batu, yaka okozwa libala, yaka okozwa mbongo, yaka okozwa mosolo. Non. Non, peuple congolais. Oui, il faut le bayango. Mais ils ont déjà planté dans Moukili. Ils ont déjà élok on nzambesi à sala. Tant que Jésus ayaki na Moukili, amema mikumba na biso ne kulusu. Amema mikumba na biso na croix. Ba bien makamutu ezalaki na croix, peuple congolais. Problème ezanini, repentance. Bolimbisi na masumu, c'est tout. Tote ya batu bo kontina likolo. Tote ya batu bo limbisi na masumu. Parce que catholique sambelaka croix, ba musulman croix. Alors nganga pe azalaka na croix. Nganga pe azalaka na croix. Nganga pe atizaka croix. Peuple congolais tozala éveillé. Yango to monaka église soki kabwani ezalaki kofuluka batu batoni plus de 500 000 1000 personnes mais okomona mutu moko kaka koluka alongwa akeno sala église na ye amema pe bandimi na ye. Ale église ekomi ebele
Et comme il kobota lokola mayebo. Oyoka oyo église de réveil, oyo église de nini, église est comme na bakombo. OK, kala église na bakombo te. Kala ezalaki église toyebaki ya assemblera assemblera kuna. Ayo assemblera kuna. Ayo mais ezalaka na bakombo te. Mais lelo oyo église est comme na bakombo ebele. Église est comme na bakombo ebele. Wana ezali marque de bêtes. Ezali misala na Satan. Parce que Satan pas gagner batunaye. Satan pas zo batunaye. Mutalongo na église ou akesa na église na ye. Okomona mundimi ya église wana akolinga koyoka mate ya pasteur oyo te. Pasteur oyo akoki te na ye, agangi alobi. Mais ceux qui alongwa kuna ken église mususu akomona mate ya pasteur oyo eza na tina te, eza na sens te. Akoyoka ngo te. Akokoma idolâtrie ya pasteur na ye oyo ya landi. Même ye moko na ndako azana tante ke azwa révélation pe ate ya pasteur wana. Mais à cause de la fan ya pasteur wana. À cause de la idolâtrie ya pasteur wana. Yango monaka soki okei na bangomba na l'église. L'église de réveil. Il y a les pasteurs, to ba kambi église. Et ça na ba femme, mususu, femme seule. Femme seule. Tant sous moi si wana azana ba problème à vie na e. Tant sous moi si wana azana mobali te na ndaku, tangu su mwasi wana abengana mobali na ye, atikala na bana, tangu su mwasi wana comportement na ye devant batu eza ya mabe, eza ya malamu te, tangu su mwasi wana atambulaka malamu te, mais na kati église bokozwa mwasi wana bopesi ye akomi mama diagonaire, akomi mama caissier, akomi mama poske songolo bo pesi titre na kati église. Mais ceux qui bo azamina ye, botale état d'âme na ye, okomona ke misala azali kosala, eza ko concorde te na misala qui responsable bino bo pesi l'église. Marque des bêtes. Parce que libala ezali bénédiction kote pa nzambe. Ta nzamba salaki mokili, salaki Adana Ève. Ceux qui osent parmi n'importe awa, tout le monde a n'importe awa. Diable a zobundisa ba ma couple. Diable a zobundisa ba couple. Et ça nini, et ça marque des bêtes. Zala na vision de aigle pour comprendre ma kambubing shing monoka Moïse azali ko ibisayo. Et zali marque des bêtes. Marque des bêtes ezaka tonga obazomi mana Congo te ya coronavirus. Et zala déjà. Mutazo bi mana muningane mwasi. Moi, ça zobi mana muningane mwasi. Mubala zobi mana muningane mubala. Zali marque des bêtes. Na kati église ne na ibisibino. Ozo pesa mutu poste. O eza niveau na ete. Po eza kaka maman moka mona ka mbongo. O eza la déjà. Amona mo solo. Azo contribuer na kesi. Bozi bo pesi poste. O mama kesi. O mama mokambi. O mama soki parasongolo. Mais landela état d'âme na ye. Azala misala bien te. Azala mobali te na ndaku. Marque des bêtes. Peuple congolais. Tous allez veiller. Tous allez veiller. Mutu oyo azana mbo responsabilité morote na ndaku na ye. Mwasi azana mobilité, azana makambo azo sala, azana vie moko boye. O ezali témoignage même na miso abatu. Bosu qui responsable ou pesier. Marque des bêtes. Alors yongo zo mona ke diable aye ko vana na kati l'église. L'église faut la séparer. Oyo akende na ye, oyo azwa kombo apesa église kombo, oke pa nzamba zo yeba ba église wana te. Nzamba yebi kombo ba église wana te. Bible lobi, église c'est le cœur de l'homme. Na Matthieu 24, tala na mukanda ya 1, kitati na se. Okomona Pierre, azo yebisa Jésus, abimo konti. Tala église oyo. Batongi yango kitoko, tala église oyo. Mais Jésus a yebisi ba ye connaît pas, tali Pierre alobi Pierre. Dernier jour, une pierre tu resteras sur les pierres. Mais Osali Pierre, Abaluki Atali Pierre, Abi Pierre, tu es Pierre, je bâtirai mon église sur les pierres. Donc, veut dire que Mokolo Yasuka, église bini bozomona kitoko batongi wana, ekotikala kozala te, et puis libanga moko te kozala likolo libanga. Nyosto kozala par terre.
Nyo swe kolala tondimate ke place e batonga ke église ya kitoko. Mais Pierre, ozali Pierre. Na kotia église na kati na mutema na yo. Donc église c'est le cœur de l'homme. Bande konanga tobongolo mitema na biso. Tobongisa mitema na biso ta ekomi mabe. Tokomi na ta moko critique. Tokomi na ta moko critique. Toluka repentance. Totika mabe. Surtout église, tozotala église. Et si ka autre reçoit éducation, et si ka autre reçoit code de la route. Mwana oya kendaka kelasi, oya kendaka koyekola, akendaka kutanga pona nini? Po azwa diplôme, azwa mayele lobi ayeba ko se sortir na vie na ye. Po asala misala abima na vie na ye. Azwa musala asala a vivre. C'est ça. Tant que tozo kende église, tozo kende koyekola maloba na nzambe, po tokena bokonzi na likolo. Alors Satan akolingate a permettre yo okende bisika ya malamu po oyo kaloba na nzambe po okende na lola. Akolinga ko gagner ba âme na ye po bokende na enfer. Yango omona église ekoma na makambu ebele, l'église ebima lokola mayebo, l'église ekoma lokola soki ndenge nini et surtout na bamboka to uta na ba Congo. Tala l'église ndenge bima. Tala lelo oyo diable atie bloc akangi. Balobi ke église ekozala te. Mais tolobaka tokenda kosambela. Mususu c'est lelo ke l'église te. Ah yo ngala ke l'église te. Yo za démon, yo za satan. Mais ok tant sozo ke l'église wana ok kozwa susu ki satan ki démon ya please. Nan ndengo za na ndako na yo, oleleli nzambe na yo, obondeli nzambe na yo. Parce que nzambe alobi pona kolukanga nzambe na yo, kota na chambre na yo, chama bolongo na se, kitisa mungongo na se, belelanga nzambe na yo, nakoyoka yo. Nako répondre yo. Ndeko na ngai église ezomema biso na enfer. Église ezali esika oyo nzambe avandaka, esika nzambe oyo azalaka po na maloba na ye. Mais soki nzambe aza wana te, ezali église ya kokufa, ezali église lisusu te, parce que diable peut azo combattre église. Yango zomona leo na église bazoteya ba bien bozwi. Yako kozwa libala, yako kosala bo, yango te peuple congolais, yango te ba pasteur. Naza te pona critiquer bino, mais naza pona ko révéler bino. To éveiller. Lelo sala batu mususu komona azo sa église, mais azo loboko na nzambe te. Ba pasteur mi balete ba chai maboko ba bénir ye. Azo pa kolamite lokola ba roi David. Parce que ba Moïse bazaki ba pasteur na lobaka yango butu moyi. Batu oyo nzambe bazali ko utiliser bazali batu oyo bazali ba pasteur. Nzambe apesa mibeko na ye na 10 commandements na église. Mibeko ya nzambe pesa yango pe ezala mibeko ya leta fetosa yango. Mais lelo mibeko ya leta koma likolo, mibeko ya nzambe. Mibeko ya nzambe koma na se mibeko ya leta koma likolo. Yango tozomona ke bazo ko autoriser basi na basi babalana, mibali na mbali babalana, bana na école ba changer ba sexe na bango. Tala makambo ndenge komi. Tala ba mama manzaka ekoma lokola ba démon, manzaka, tala ba manzaka. Umona mosa zo tia manzaka, tala basuki, betina, tala bino momo mona. Ba pede ba koma ko sala ba maquillage. Alors to koma mona makambo normal. To koma mona normal. Ba kozwa bandi moko ya vidéo ba tindelo na ba WhatsApp et ba rapport ba kamobel. Alors yo poko comme ko partager yango. Tozo sala ba publicité ba diable ba publicité. Tozo sala diable ba publicité. Ndoko tindelo vidéo ya mabe. Ba tindelo vidéo ya bosoto ya mabe. Alors yo poko ba ni ko partager. Ozo sala publicité na diable. Ozo sala la diable publicité. Dernièrement en Espagne, tomonaki diable moko abimaki na Espagne, akendaki na église, na tabernacle, ayaki likolo ya croix, atelemaki na croix pona kokwisa croix wana. Landanga malamu pepe congolais. Tomonaki diable ndoki abimaki na Espagne. Mapapu elilinga mutu
aye na likolo ya croix telemaki ba video etambolamaki na ba réseaux sociaux aye likolo ya croix atelemaki akwa isaki croix nde akende donc veut dire elikolo bani Satan le diable le plus malheur ayebi secret wana ya croix tango Jésus ayaki na mokili oyo nzambe alelaki mokili alobi ke mokili na bomi yango na mai mokili na bomi yango na moto me lelo ngai nzambe nakoboma lisusu mokili na moto te nakoboma mususu mokili na mai te nakotinda molimo mosantu nakotinda mwana na ngai oyo akoya na mokili oyo akozala lokola mpate oyo akozala kosakrifie oyo akose sakrifie mpo na peuple na ngai oyo tobengi Jésus Christ de Nazareth azali nzambe abimi kati na bolilingi ya mutu lolenge yo na nga tozali mais azali esprit de Dieu parce que Dieu c'est l'esprit aye na mokili alobi soki otyenga mbeli okoyoka pasi soki opetinga mbeli nakoyoka pasi soki okangi ngai nakoyoka pasi elakisake ezali nzoto ezali elilingi ya pamba mais na esprit aye kose sacrifier ponga na yo tozala sauvé babaka kiene kuluzu alors mikumba na biso ba problème na biso bozwi na biso mbongo wolo palata makambu ebele Jésus amemi yango na croix pona ko se sacrifier ponga na yo tozala sauvé etikala na croix yango omonaka ba musulman batilizaka croix nganga kisi atizaka croix na ba église totizaka croix catholique croix. Alors diable wana yepe toujours alobi ngana ko kwisa croix oyo po mukili ekweya nako kwisa croix oyo po mukili ekweya parce que Jésus a se sacrifié ki na croix amemi mikumba na biso ndeko nanga na croix mais lelo oyo tobunga croix tokoma kote ya malamu tokoma kote ya bozwi tokoma kote ya ba bien na l'église ndeko nanga l'air est grave. Nzambe kaniselanga na message oyo même si le longa na kufi peuple congolais mutaza seko na mukila zati menangonga oyo nazali kopesa message oyo nangonga oyo nga bingi shingi monoka Moïse na telemi nazali parfait tel boso na bino naza pe na mabe na ngai naza na ba point faible na nga penga na ko isamaka mais tozala na tango nyuso pona ko senga bolimbisi na masumu tozala tango nyuso poto ko kwaya na mabolongo ya Jésus Christ de Nazareth poto ça la repentance et loko leki mutua ya ngwana mbongo libala wolo palata bozwi mituka bandaku ezali vanité de vanité oyo Jésus amemaka na croix parce que si epesa mela biso avant Jésus ya bakoko na biso bazaka na bambongo bazaka na bawolo bazaka na bapalata bazaka na bambongo bazwaka mona église te batera ba mona église te lelo komona pasteur na kati église mais tango so azali ndoki azali misala mabe mais azali côté ya peuple de Dieu ndeko nanga okobongo mate pasteur azali mutu lokola yo pasteur azali mutu lokola yo peuple congolais nalobi te ke toboya mate na nzambe nalobi te ke tokima bonzambe zala na vision ya aigle. L'église est ensemble pour nous soit force. Le lenge Jésus mataka ba yekolo ba kotaka place moko boye ba simbanaka ba bondela nzambe bazwaka force. Mais église, c'est le cœur de l'homme. C'est toi-même, c'est l'église. Tika mabe. Yeba kotambola malamu. Parce que l'église est comme ebele pour na ba bien, pour na mabumu na bango. Ndeko na ngai tozala veiller. Tozala veiller. Mutu moko azali seko na mukili oyo azali te. Ba passé pe mingi bazo kotea ba batu baloba na nzambe mais ceux qui olandeli misala bango bazali misala molili. Mais bazali batu oyo diable azali ko utiliser bango na ba église pour na ko gagner pe ba âme na ye. Diable wana bimaka na Espagne ayaka toujours na croix a croix isa croix mais nzamba zo tala biso boye nzamba zo kamawa nzamba zo lela ezo pesa nzambe kanda
Tala lelo malade ekoti na mboka. Tala coronavirus pas il pas. Tala batu ne bazali kokufa. Mais balobi yango basali yango na batu. Pona ko diviser monde. Pona ko zongisa monde na sima. Pona ko zongisa monde à zéro. Ndeko na ngai. Nzamba loba. Na ko mukila maite. Na ko mukila moto te. Mais natindi pate na mwana nzambe oya zawana po oye bakosenga bolimbisi na masumu. Yango église, faut être biso repentance, être biso enlèvement, être biso bolimbisi na masumu. Parce que tozawana te pona kote ya biso ba bien, pona kote ya biso libala, pona kote ya biso bozui, pona kote ya biso soki banini. OK, biloko nyoso tu wana ezali déjà epesa mena biso. Alors Jésus azwa mikumba na biso, amema yango ne kulus, pongana yo to senga bolimbisi na masumu. Merci na yo mto zalaki na ngai. Merci na yo mto comprendre mwaloba o nga na zoloba na yo. Merci na yo mutu oyo comprendre vision oyo nga na zanango. Vision oyo nga na zanango. Bate nga yango te. Na koma yango te na papier. Mais c'est le mot esprit de Dieu oyo ezali kati na ngai. Ndeko na nga na kopesa o témoignage moko. Lobi na lali. Avant-hier na lali. Eza na vie na nga moko na kotanga kombo te. Na ser na nga na pe na ebie na kotanga kombo te. Mais na vanda na bango na Angola, asiporta ngai, abatela ngai, abomba ngai. Alors mobali na ye azalaki vraiment ya nanga, esprit de Dieu tininga na balikambu oyo devant peuple de Dieu. Ya na mobali na ye donc aza ya nanga famille, tozala na bango mais na otanga kombo te. Tovana bango na Angola, asiporta ngai, abokola ngai, abomba ngai. Alors nini ekoma? Alors mobali na ye azalaki mobali moko papa wana azalaki malamu. Azalaka vraiment malamu, azalaka kopesa biso mate ya mingi, ngai na ndeko na ngai, cousin na nga oyo moko azaka na Londres, toza na ye awa tabi na o baebie. Tovanda nga na together sika moko vraiment tokembi bangola, toye bakin tokoti bangola, Angola to visi moko via cascade et tape ba ndeko mpe basungaka biso na via cascade wana. Mais ya na nga na mwasi azana mbali na ye. Alors mobali na ye wana azalaka vraiment attaché na biso mingi ba conseil ya malamu alingaka biso mingi. Alors mobali wana akufa, ça fait longtemps. Akufa tobungisa pe batebele bakufa na azali pe na bayaye belé o bazali pe na mibali na bango o bazali pe opesa so ba conseil mingi bakufa pe misusu mais on azolo ba o nga na yebi o kati na nga c'est mon esprit ezoti na nga na loba ye wana o nga na yebi o wana kufa. Alors Kalami te na vandi na zolo tandoto nzamba zola kisanga na otipoto na ke na Angola na koti na lipango yango na ke okuta vie na nga wana akufa avandi amoninga nazo solo na ye mais azo répondre ngati nazo solo na ye azo répondre ngati mazo sala nga na ba geste. Alors comment na ye na monaki ye ne lilingi lokola mutu oyo omoni mutu oyo anika ka fufu na machine so mutu na machine anika ka fufu akoma andeni. Okomone ba poussière nzoto mobimba komi poussière ye mutu poussière nzoto mobimba tomona bango ndenge wana omona ndenga na mona ki na vision na ndoto ndenga na mona ki akomi bongo pantalon ba poussière bilamba ba poussière ba zolo suki et kangami na ba poussière. Alors ton na monie na tuyenga ba yo nini azo répondre ngati. Alors comment on appelle ndeko na nga ya mwasi wana ser abimi azo sola na ye mais yesiko azo lakisanga boy azo tchanga boy. Donc azo funda nga epa na ye. Azo funda ye epa na nga. Azo tchanga boy. Donc vedi nga na tala ye. Donc ndenge azawana sera comme ba poussière peut-être condition physiquement ou azalaki nango ou bien spirituellement ezali me ye mutasali yango. Alors ye pendo ka mwasi tanga bimi amoni akomi ko gangela ye. Ye pa komi agité, akomi ka paniquer. Yoli ka mukia ko bisa komi paniquer. Siko ngai na ko remarquer que azali maltraité na nzela ya mwasi oyo. Azali maltraité na nzela ya mwasi oyo. Alors tango ye mwasi wa bimi, ser na nga bimi, babotaki mwana azalaki na kata ndako. Moni ba ndako na biso ndenge za kozali bando fungula no pe porte zo mona ndako na kati. Alors mwana azali kolela na kati. Alobi kaki abibino mwana la muki azali bofa malamoko ye atelemi moweyi oya kufaki oya azali koloba te dans un système bozo comprendre. Alors atelemi ake kozwa mbangu malamoko mwana.
akomi paniqué nga parce qu'on a funguli porte mbalamo azoyebisanga na basini kake na yebisa ye atika konyokola ye boye azo maltraité ye pona nini azo nyokola ye pona nini. Donc veut dire azalaki mal à l'aise akomi agité. Alors ndeko moi si pe ayi ko comprendre que bing azo comprendre situation obiso to vivre na ndako bing azo mo lokola ke ngala azo maltraité mobali na ngai. Alors akangaki porte pour ngana mona makamusu soutien. Alors nga pe na bimaki na ki toucher na comprendre ki déjà que mobali wana azali maltraité na nzela ya mwasi wana. Alors mobali ngwa kufa mais mwasi wana en vie ndeko na ngai point d'interrogation tokoloba nini yom tozola na ngai ce que ko pesa nga réponse ce que ko komata likamoka mukie na oyo na yebisi bino na suka oyo eli koloba nini mais komona ngai moko bing etake monoka Moïse kolota ndoto wana ya mowe ya kufa kala. Ça fait déjà 10 ans, 15 ans passés à Koufa. Mais nous avons kotal sanga en calamité. Donc vedi eli kolobake, mowe wana molimo na eza na kimiate. Donc mutaluka liwana ye, c'est ma sœur. Tout ça clair, c'est ma sœur ne mutaluka liwa ya mowe wana. Aluka liwa ya vieux na biso wana. Bon peut-être vieux place azali molimo na eza na kimiate. Ma sœur peut-être yemo pas à conscient un jour à retubela pour ça la délivrer. Alors nzambe alakisaki yango ngana nzela ya ndoto nasaka monoko Moïse totala ka biloko eliaka na monoko na biso te totala ka biloko ekotaka na monoko na biso te mais totala oyo ezali kobima kati na biso parce que na mokili mutu azalaka parfaite azati mutu azalaka parfaite na mokili azati yango wana Jésus Christ ayaki tosengaka bolimbisi na masumu ndeko na ngai meme ndoki olalaka na ye olamukaka na ye soki oza kati na bonzambe eloko moko esimba yo ezati pe okomonaka misala na bango okomonaka misala na bango na discernement mutu akoexplike oyo azati parce que yango na lobaki na bino bandele c'est l'esprit tolingaka esprit ya nzambe elobelaka biso esprit de Dieu elobelaka biso. Merci na yo mutu ozalaki na ngai merci na yo mutu to partager na tango o na mwa maloba o nazalaki nango na mokona lelo selon ngonga oyo ekokutela yo vraiment matondo mingi église emema biso na kunda te église etumuna libulu mpona bana na nzambe te église emema biso na kufa te mais église emema biso na vie ya bokonzi na likolo emema biso na vie ya kokota na bokonzi na likolo. Parce qu'il y a les faux pasteurs, il y a les vrais pasteurs. Yango Bible lobby, mokolo ya suka. Toko soit diable, Satan, le plus malin, toko boaka ye na moto. Toka ngama na nzambe wana, simba nzambe na yo. Nazana te pona critiquer ba pasteur, nazana te pona critiquer yo ke l'église te, nazana te pona ko bloquer yo ke l'église te, mais zala na vision ya aigle na malaba oyo nga na ebisio zala na vision ya aigle azaka likolo mais azomona eloko eza na se aye azwi yango amati akei zala na vision ya aigle bandeko na ngai ba église nyonso tu eza ba église akota ti mangomba nyonso tu eza kaka église yo osambela ti linga nzamba alakisa yo alobelela yo. Mais ceux qui ont moni na kati église wana bazalaki mibale bazoko tambola nzela moko et lelo bakabwani automatiquement basana misala mabe mutu alobela ote bima l'église wana kolanda mutu moko te kolanda église paka songolo te parce que diable avandi na kati église Jésus ayaki azuba problème na biso amemi yango na croix. Mais le diable, on a fait associer la carte quoi pour nous défendre afin de Dieu. Ndekonanga, oizali bingishin, monokwa Moïse. Tokang la parole de Dieu, to linganzambe, to senga bolimbisi na masumu. Jésus Christ, azanzambe. Oya yaki na bomoto, pongana yo to bikisama. Ceux qui ont croyé à Nzambe. Et puis, Constance Ming na salut. Il y a beaucoup de gens. Oh, to benga. Neto bara. Nzambia pour bata Simo Kimbangu. Ceux qui ndengini wana. Alors, papa Simo Kimbangu azali prophète. Yabatu ba indo.
azali mwana nzambe. Papa Simon Kimbangu azali missionnaire. Azali papa oyo nzamba yebiye na peuple noir. Ndeko nanga to nyoraka ete. Papa Simon Kimbangu ayebi Jésus Christ de Nazareth. Mais na kati église à Papa Simon Kimbangu, eza pe na batu oyo bazo tosa mibeko ka Papa Simon Kimbangu te. Bazo tosa mibeko ka Papa Simon Kimbangu te. Baza na ba insecte parce que diable alingaka na ye kombo ya nzambe te. Alingaka kombo ya Jésus te. Diable asambelaka te. Sora bisi au nom de Jésus akolinga yango te. Po kombo wana ebomaka bango. Kombo wana ne domina bango. Mais Papa Simon Kimbangu ayebi kombo ya Jésus pe andima Jésus parce que azali mwana na nzambe. Toche yango na mitu na biso. Mais il y a beaucoup de gens qui ont mwana Papa Simon Kimbangu. Ngala za nzambe ampungume. Akendaka église wana te. Okomone pe na église ya Kimbangu wango asambela kango te. Akendaka yango te. Oyo ka Papa Simon Kimbangu. Azali nzamba fumu Kimbangu. Azali za yaya akendaka église wana te. Bandoki. Bandoki. Azo bata manasima Papa Simon Kimbangu. Yango kanda na nzambe ezali. Bobanda ko ba shikot. Oyo kapena mutalali. Akei. Même l'église, na lobaka yango butu moi. Même l'église, tant auto commis, toza na mauvais temps. Même l'église de réveil, soki yo ozana kindoki. Soki yo ozana misala mabe. Soki yo tambulaka malamu te. Soki yo ozana pona okanga ba bénédiction batu. Dès qu'on kenda ke l'église, ba pesa au poste, ozwa mama soki nani, mais misala no ya mabe. Ndeko nanga, un jour, okeka na église wana, ole kalibosi bo okoyi na se kukufa nyosto ya mwana. Parce que nzamba za susu na tambe wana te pa et comment on passe nzambe kanda. Parce que makamu oto comme ko sana se a moi oyo na ba église, surtout na ba église, et comme ko passe nzambe kanda. Et comme ko passe nzambe kanda. Okomona muto asambela kame azoyi na même mukonza mboka na ye. Mutasambela kazolinga bakonza mboka na ete. Mutasambela kazolinga mboka na ete. Mutasambela kazolinga nanu ndeko na ete. Ata na groupe ya séparation. Onga muta Fayulu, onga mutu ya Félix. Azoyi na ndeko na ye, mutasambela ka. Osana bonzambe te. Alors batu ya modele wana babanda ko kufa na bakati ye l'église. Message nanga yango. Osala kamabe. Osala kamabe. Mais yo wana osana poste l'église. Yo wana okangama na balaba même si ba pasteur kanda na nzambe komo ya. Parce que mukile komi na makambo bele ya mabe. Kanda na nzambe zali koya. Ta yango yo ya kosala repentance. Ta yango ya koluka repentance devant Dieu. Ceux qui veulent repentance te. Donc on a même si on est dans l'église, tant sur l'équipe à tout dans l'église, na bonzambe. Ok dans l'église, mais tant sur l'équipe à tout dans l'église na bonzambe. Autant pour la conduite à bien. Et à moi plus besoin le bas, église c'est l'homme de cœur. Donc on a la parole de Dieu, to linganzambe, to tikamabe, to lingana, to sana, to sana respect, to se respectane. To lingana premièrement, vraiment to tika même basa na nzambe, bote ya batu enlèvement. Bote ya batu enlèvement, ba bien, c'est rien. Ya momoni pour osala l'église, faut osa na mbongo. Parce que lelo église même ba mbongo pona kofuta ça et comment ko bima na mitu ya bandimi. Mais tant mususu mundimi moko azana mbongo te, yoko ya l'église. Olobi. Parce que ça na ba chiche ba passer hein. On a passé monsieur à terre à sujet kaka wana aye na sujet moko boye asali sujet wana tout et tout c'est bon asali sujet wana c'est bon ingeta aye côté à sujet sur église aza na sujet na ye to matin oya bonsaki à côté à côté mais tant sous na suka lango ezala ndenge nini pesa e ko pesa melayo naza te pona critiquer bino na vision aigle monoko Moïse. Si j'ai arrêté à temps sous, ma soeur Robert m'a fait, tant souvent dit baso Tchad, ba fout à salité,
ba contribuer te mais à côté à sujet moi pour comprendre sujet wana mais na suka na ngwa ko lobake oya lingi apambulama acha 200 livres na case pour apambulama nekonanga ça me fait mal hein yango fait partie saloba na nzema moko alobi tika mutu molimo no santu elobela ye tika mutu atutisama pour a contribuer na caisse ya nzambe. Donc tant yo lingo tia offrande spéciale to eloko moko paration to don mi tutisama na mutema na yo même si na nzela to mona ka batu musu na nzela zo sengo 1 pound crochet moko bozo sengo mbongo ndoko nanga soki mutema na yo tutisami te ozape na 1 pound on pesa mutu wana te parce que oyebi misala na yeti oyebi état d'âme na yeti oyebi nanga tambula te pour qu'on pèse 1 pound on pèse 1 euro mais tant mususu azumba wana ko sela ko makamabe parce que oyebi état d'âme na yeti mais mutema na yo fo etutisama pour okabela ndeko wana même si l'église tant yo yene kati église faut mutema na yo etutisama pour ochambo na kesi ya église mais okoyoka ba pasteur musu bazaka ba sujet na bango à côté ya mais akoyebisa yo ke oya lingi apambulama azwa $200 acha a contribuer ba ya rappel ba ye mais ozo sala ngo dans le néant ozo le comme côté parce que nzamba lobeli le comme côté ozo sala ngo dans le néant na système ya ba antichrist na marque de bêtes yango yo contribuer parce que na ba ki source ya masolo otu soko comprendre nga de débit source ya masolo otu ezanini parce que diable va une église azotriser ba tu église azotriser ba passer l'église na ba bien na bango de temps ba te yo bongo yo po yebi na lo côté yo pe juste $200 otie o yo pe o ko so le côté maté on on a faut ba enseigner pour comprendre ngo soko zu enseignement maté ya on azolo bana yo pour comprendre yango yango monaka Jésus avant na na temple na suka atali bato bazo tia makabo atali bato bazo tia mbongo alobi amona mama moko oyo azalaki na dizaine moko karaboye ayaki atia yango na kesi ya église mais alobi mama oyo apambulama parce que monaki bata mbongo ba cheki ba mbongo mais oyo mama wana chaki elekaki mbongo ya tout ba chaki wana vrai ou faux. Alors église tozo kende wapi mbana na nzambe peuple de Dieu pour nous wana vision nzambe te pour nous wana vision aigle te okoy côté na mateya ba passer ba ya batei suka nango wazana $200 acha ekitaka $100 acha ekitaka $20 acha mais siko oya zana $200 te oya za pas même na mbongo obili botangi place azali a se sentir ndengeni tant muso azana posa a contribuer mais azana ngote na montant obili bozo senga pour azwa lipamboli wana a contribuer ndengeni yango tolobaka tika nzambe asa la volonté na ye église pour ça la yango foza na mosolo foza na mbongo be église comment ebele na mboka na biso Congo pour na pasi na marque des bêtes pasi marque des bêtes vraiment yo muto zaki na bing shingo ka Moïse yo muto mériter mateya oyo yo muto mériter message oyo vraiment simba yango nzamba komi na kanda yango tozana te pour na temps critique tozate temps ya kolinana tozasuna temps ya kokabwana te même si moto afayulu même si moto ya nini tosimbana tozala bomoko tala lelo coronavirus tala lelo ba vaccin e ba abi ekota na mboka Congo soki tozali na ba scientiste ba koko o ba monaka makambo o to bengaka banganga nzambe o to bengaka batu na mayele lelo o to roza na citation o te biso mo to osala ba kisi na biso mo to osala biloko na biso mo to kotonga bilanga na biso nde to yapela ba poto o te parce que ceux qui ont pas poto o ezali pasi ya kokima ba mboka na biso parce que mboka na biso ezana pasi yango pe to ya ba poto oyo mais lelo oyo komi temps tozonga ba mboka na biso et komi temps to raisonner peuple congolais tozonga na ba mboka na biso parce que mboka o to vandi mabe eleki ebele lelo mutu to akoma na vision na ya poto na kende poto mikili lola mais yaya to bosanaka tozako yande mbangu na enfer. Et puis, tu as un mitou na biso, tu as un en fer. Je part na yo. Parce que vous avez un 4 en fer.
Zwa part na yo. Oza déjà na kati affaire. Zwa part na yo. Yeba koza na molimo ya discernement. Yeba koza na vision ya aigle. Yeba kosala oya malamu na oya mabe. O discernant ngo. Parce que na poto a il y a beaucoup de gens. Il connaît tout. Toza to yebe belé. Alors toza na kati affaire. Eza na temps oyo. Ndekolanga. To banda ko raisonner bien. Total mboka na biso bisika to. Na vie sociale. To simba bakonzi mboka. To lingana congolais partout to zala bomoko po mboka na biso ekende liboso. To zala ba condition ya malamu. Même si yo mtoza na kati ya poto awa. Même si yo mtoza la ande ko nanga. Tala batonga coronavirus. Tolobi marque de bête. Ezala déjà, ezala kanango déjà. Mais tellement tozo ko éveiller, monde est changé. To comme na technologie mususu. Ndeko nanga pesa message na ba province oyo yuta bazwa tonga ya vaccin te. Parce que le président de la République, tout le monde peut pas faire au film, mais le président a autorisé un hôtel, le président de la République a eu son vaccin, alors que chloroquine, oh docteur Mouyembe, alors que déjà yangoana. Parce que le président a besoin d'être chrétien. Papa Simon qui m'a appelé sa prophétie à 5e président. Mais tu vas le misapi 5, balobi tala oye kabwani, ba compter 1, 2, 3, 4, ba tike espace. Balobi na espace oyo, oya koyane ya 5, espace nanu oyo, pepe congolais. Ne konanga. Tous en a vision aigle. Papa Simon qui m'a là-bas, président oya 5e, yem ta ko simba Congo. Yem ta ko za na vision ba na Congo, po Congo esukolama, Congo ekangolama. Na citation to za nango. Alors to linga président na biso, to soutenir ye. To longola esprit ya kifawiluste. Tolongola esprit ya kifasciste. Tozala bomoko. Tozala bomoko. Même papa ngwanda basale loko te. Tozala bomoko. Vanité de vanité. Lelo o tué koleka. Ekotika la mukila nzambe kotikala. Tant tozala mukila se yaya. Tozala bomoko. Tozata ya ko critiquer te. Tozata ya ko finga te. Mais zata oyo congolais asengi tozala bomoko. To simbana po Congo na biso ekende liboso. Kalatie. Tota. Mindele bakoya ko senga bangunda na Afrique. Tota mindele bakoya ko vala na Afrique. Parce que awa tozana lola te toyande enfer. Ah toana lola te tant si okosa na na mikili naza bien ndeko nanga tozana enfer. Tozana enfer na poto otoya. Simba yango tozana enfer. Place diable avandi. Place ba loi mabebi maka. Tala lelo na Afrique na biso. Ceux qui président comme président. Aya kambango na poto. Et puis baso beir mi ba loi na bango. Parce que nengi monde des otambola. Yango nzamba lelaka mawa pona mabele pe na pasi. Tango na lobaka ke politique etambola na makambo na nzambe bonimaka yango te. Mais faut bo tia yango na mitu na bino politique etambola na makambo na nzambe parce que diable mutazo dominer monde. Alors diable on a kota na politique. Les lois autorisent basi na basi babala na. Donc voilà, merci. Na yom tozali na bing shingo na Moïse na suki wana. Ceux qui osent na vision ya aigle, on comprend malba onga na ebisio. Merci na yo vraiment. Merci na bino tu bande konanga. Merci na bino tu bozalaki na ngai. Oya bino mwana mboka bing shingo na Moïse. Oto zakana lisu likola lisu po na makamu etali mboka na biso Congo, po na makamu etali vie spirituelle na biso, po na makamu oyo etali nga na yo. Alors na kopesa mbote na nga na Gaz TV to pesa message ya malamu. Gaz TV to pesa message ya malamu. Gaz TV to pesa message ya malamu. Etake joviste. Gaz TV to pesa message ya malamu. Bandeko nyoso bolekaka na médias sociaux, bandeko nyoso bosalaka ba vidéo, bandeko nyoso tozalaka na topesa message ya malamu, tolongola haine, tolongola séparation, mauvais ekanga, topesa message ya malamu. D'ailleurs na ebio, oza toujours humble, opesaka message o elongo bani. Alors toza susu modifier, topesa message ya malamu, mauvais ekanga. Mère nanga Emerald, on ensemble totelema topesa message. Maman nanga Marceline Mido topesa message ya malam kati na bonzambe mama. I know you na yebio totelema toyika mpiko
topesa message ya malamu, l'air est grave. Tant est comme mabe. Totelema topesa message ya malamu. Bandeko nyoso o nga na yebi, o na yebite. Yo muto yuzui message ya monoko Moïse. Même pasteur, même évangéliste, bino tout. Bandeko nanga, l'air est grave. Topesa message ya malamu. Nzambe akomi na kanda. Tosenga kape Nzambe apesa kabiso ba vision na butu. Tango yo lali lingaka Nzambe lobelaka ye atalisaka yo o ezali caché. O ebombama to sambelaka eloko wana. Alors bino tout bozo leka na réseaux sociaux, bino tout bozo sala ba vidéo, bino tout bopesa message ya malamu. Eza batu muso asala vidéo na ye azolia azosala vidéo azoloba. Batu muso basala vidéo na ye donc bada. Mais tant que vous avez la vidéo ya malamu, ndeko nanga ozala béni. Okozala béni. Parce que vous laissez bampate. Mais souvent ça na ba osala vidéo pour na critiquer, pour na combattre bandeko na bango, pour na kobebisa bandeko na bango. Mais ngai na lobaka to kosala ka vidéo ya malamu. Osali vidéo ya malamu na kozana lekisio na chaîne na ngai. O osali vidéo ya mabe na kotikala ka lekisio na chaîne parce que na komona erote ya batu eloko moko te. Nako zwaka video ya malamu o nga na kolekisa na chaîne nga o batu bakolanda oyo koteya. Mais ceux qui yo kozwa video ya Bing Shing monoko Moïse na message on na ebisu na poko lelo. Ceux qu'on lekisi yango na chaîne na yo ndeko nanga ekozali pa mboni pona yo. Okozala béni. Mais ceux qui ozana pona ko bloquer mais biso toza ouvert pona ko pesa ka ba message malamu na bandeko o bazo pesa la publicité malamu. Tous on a toujours pour nous sala musala. Merci la bino tout bozala ki na Bing Shing Longo. Merci mon vieux Prouva. Tonne on ensemble mon vieux Prouva toujours coup de chapeau. Na pesi mère nanga Bénédicte en direct de France. Yao ya wana Bénédicte. Muninga ya Lydie Skin. Ma belle petite sœur Lydie. Bambote longo ya wana. Sans oublier Nanou Moniputu. Ma fille, ma petite sœur. Laurette, Bamboto na yangwana, ya Benzo, Laurette Benzo, vraiment toza ensemble, mais nanga Merot, libanga ya Talo, toza toujours ensemble. Na Bossanité, Nathalie Capitan, ma petite sœur propre, Nathalie Capitan. Vraiment, Nzambe abate la bino, biso tout ozana, sans oublier Nzube Sampao, en direct de Kin, Bambote na bino yangwana, tozali ensemble, to telema, to pikampiko, topé sa message ya malam o etali mboka na biso. Merci na tikibino o ya bino mona mboka Bing Shing monoko Moïse ndeto bakaka mobini azoba ba pesa kaye kwanga pamba pona kulukela yango mbisi ya kolela yango. On a ensemble mini ya kutingilia to portifier to ikampiko to kangama toujours na parole de Dieu to tika mabe to linga muninga lukola yomoko omilingaka. Merci Tokoya, nento mesana koya, toujours la banda kuna bino, on ensemble. Bye bye.